Mbote na bino bandeko eza bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV na telemi lisusu mpona pesa bino mbote oyo mpe na bami abone te bokotokoto bomi abone pa Henriette Kilumbu Shembo TV baya mwasi bambote na bino tozaka sio tobimwa moke tozwima lisolo tozo continue nasalaki volume ya emission na ngai tika kokoma karetere na bafeti tozala bien te oyo siko tozolanda tozo continue volume de ya fete volume de ya fete ezali bandeko baya mwasi ntango bainvite na fete fete ezali esika kokende koswana te fete ezali esika kokende kobunda te fete ezali esika kokende kotonga bato te eza esika mpe ya kokende kobwaka bajeton te fete eza esika kokende kosepela toza na baya mwasi mosusu baya mobali mosusu so ebaki na bafete bakendaka yebi ke enemi na ngai na bainvitaki ye akoya ye siko aprépare bajeton to abengi groupe moko ya baningani azalaka nango mpo tobakende kobwakile bajeton ako kozala mpe aza na programe wana te ke enemi na akoya une fois kaka soko akutani ne na fete akutani ne mama abandi kobwaka bajeton eza bien te botika kotia balinga baya mwasi botika kotia bango malalaise eza bien te baya mwasi baya mobali tia baninga na yo alaise yo bainvite na fete bainvite mpe molinga boyokanaka na ye te bokutani groupe moko boye groupe moko boyokanaka ntango bokomona kaka enemi na yo bani kobwaka bajeto mwa baza ntango so bakozala na kati ya piste boe so batiekata mosusu nzembo mosusu boe na bo bani kobwaka bajeto botia baninga na bino mala alaise na bafete fete eza ya yo te nyonso boza bainvite fete bakenda mpona kobwaka bajeto te baya mwasi bino bao bosaka bagroupe wana ebi mpe bazocomplaine mama rete lobe mpe likambo ya bajeton soki ekozwa ngai soki ekozwa bino oyo ayebi ke asalaka likambo wana akenda kotia baninga mala lese na bafeti mpona kobwaka bajeton tika habitude wana tia baninga mala po boningo tia baninga bino mala lese ko nani boningo tia baninga bino mala lese mokili mpe ya yo te yo ndokela mokili te yo ndokela mpe bafeti te okela bamatanga te okela bisika bato bakutanaka te yo ozalaka soko omoni bajeton so bozobina na piste bakokotia ata mosu nzembo moko boye ata totiete ya fere okozonga maboko pamba okomozonga maboko ololo ntanka ozalaka na motu moko mpe azalaki ne mpe azongane maboko pamba ta mosu akendaka kobala libala esimbaka te akendaka esika moko ntango yo komona bokana motu na te bakotia nzembo na yo ekomeli nzembo na olie obina malembe na piste ndenge baninga bakobina na piste malembe asimbai na tipi na ye asimbai na mobali na ye asimbai na kamarade nde bazobina yo sikoyo ndenge omoni ke enemi na wana aza pembeni ye pakoti na piste obani kokia okozonga maboko wolowolo mama tokolaka mpeko toko bamikolo banzembo eza ebele ma babandi einda ekoyoka eta mama bajeton molinga akoma koboya kokende ti na fete abi ata oinvite nga fete oyo nakoya te ekomi sikoyo okolo fete soko apesi invitation okomi koloba okomi koloba fete nakoya te mama rete nakoya te mpo soko invite mpe motu wana mosusu nakoya te donc bokomi otia bino balinga na bino mala lese yo nde organize fete te bokomi otia moninga na bino atikaka na ndako aa toza na bapoto ata na bapoto tata na bakongo makambo wana esalemaka ole moninga atikaka bastresse na kati ya ndako otie moninga no mala lese mpo atikalaka na ndako yo okende okaka bisengo yo moto oza na bitida okende na bajeton na bafete obwaka bajeton na bafeti tika bitide na kende feti fanda lia mela bina kokende te kuna mpona bajeton soki olingi terrain ya bajeton yo ozalaka nona bitide ya kobwaka bato bajeton olingi terrain wana ya bajeton bokende kende na wenze tokende na terrain netre kutana na bokende kobwaka na bajeton na bino wana feti eza esika bajeton te feti eza esika bajeton te eza esika kosepelisa motu nyonso motu nyonso akoya invite nyonso akoya azala bien asepela bato bakoma koboya invitation soko obengi wana nakoya te soko obengi wana nakoya te soko obengi wana nakoya te boni boningo tia balinga mino mala lese en tout cas bakolo feti so bozomona bozo invitaka bato bozoma bato ya modele wana bato ya kalite na bazalaka na bitide bakoti na piste babandi kobwaka bajeton bamoni enemi babandi kobwaka bajeton en tout cas pesa bango so invitation te botia bango buton
bafana bango pe na ndako ba na kotala ah fete eza ska oyo fete eza koto eza koto et biko bazo benga ngati na zoka to sala fete et pc punition et pc punition a remarqué ke bakoma ko sala fete ba benga ka ete wana kotika akoye ba pona ni bazo benga ngate buba na siko ko invitaka enemi wana azala kamala lezo tika na ba stress wana ezonge la emoko bo benga ka bango te na ba fete na banzi biso ba tomona kana miso yo pe kolo fete yebike oyo na oba okana ka te tanga ko tranga piso za di bosona yo za kolo fete fani di boso kuna tango zo mona ba zo bina tango zo mona ba zo bina zo mona ozomona nyonso esole ekokoka oyo balinga batona babaka bageto balinga ba faire remarke bango bazo krika makasi yokolo fe ntango koma otabi na bato mosu bakozala zinga zinga bazobina mokomosu bibino mpo so bosali bafeti bobengaka bango te sokoza na Paris sokoza na Allemagne sokoza na Londres sokoza na Maroc oza na Australie na Perth na Melbourne na Brisbane oza na Côte d'Ivoire oza na Sénégal oza na Italie oza na Belgium na Belgique Oza wapi na Botswana, oza na Irlande, oza na Venezuela, oza na Norvège, oza na Danemark, oza na biti de nan ke nou bwa ki la bat bajeto nan ba fete, ou tcha ba ninga mnou mal a lez, botika, eza bien te, bo benga ba wana ba fete te, pe botika ka ater wana. Nan zan amin ki la kolo banaz, lenge nebno bo kota kota bo mi abone paret ki lumbi shembo, masolo eza ki tanko, masolo eza wwa, ou nan la koti te, papa chéri, mama chéri, yaya chéri, koko chéri, mwana chéri, kota, masolo abo epinzo zanga, mwa li te apeta bo zanga, ou ezo ta sirvi, masolo ya vi li te apete, ko zanga te. Bino bato ba polémique soko zana kati soko ningo pesa conseil ki maman arrête koto lo baki mabe koto tiano okoma no commentaire mais soko monique oko tia polémique oko commenter po ofinga kokota note po soko fingi nga pe na kuzongisela yo na kuzongisela po bato mingi baliba mesana bato soko koti po na conseil oyo kilite na nga pété oko ti maman arrête il faut pe to lobela boy masolo to zo pato zo ne pa bato to fonda kate maman soko fandi bopo kanisa au moins na zo beta masona nga ezandi mayele na ngai yo muto ko critiquer yo pe ya ka l'accept nini to nzamba tino na mokili eloko za spécialisé yo po sala ndenga na solo ba muto musopa ko lobati o pa ko sala o pa zali spécialiste ya o ya ko loba spécialiste ya ki docteur spécialiste ya ko sokola batumino spécialiste ya ba bo poso nzoto spécialiste ya ko bixo batuma mala ki mtemta zana dona e yo siko yo fanda ko zakano na dona mokili to ya noka ka pamba na mokili o fani ka pona ko finga ka batu so ba basa ba emission na bango ba bazo se pisa bino bazo pisa bino ma te ba pisa bino ba histoire vraie pote bo changer yo musano ka ko finga ka ko ba commentaire mabe sala mokino kay pa nanga kokota na uti ponga na zamto a polémique tinga polémique te soko kinga polémique okozwa nga te litoto zero oya koti wazama to ya kuluka ayoka likamuza yake lo likambo ya bajeto na fete tika bajeto na fete partout ozali soko kili solo soko kozwa nga na boka bajeto ekozwa nga na kotika soko kozwa ye ekozwa yo bokotika malaye malaye to kwana kotika esa kalite ya pete bokota kota bo mi abonné pa ya tout le chemin ma story ça vous